Alors nga senga ki kende mwana tsemi il faut ko kangaye pamba te soki ba kanga ki était groupe mususu pe ngaki bota mabongo mususu ebota mibongo mususu ebota mibongo ti comme belé et créer rébellion na kati mboka. Fallait qu'on maîtriser l'ingomba na ya bundu ya mayala. Il y a une façon et une manière ya ko revendiquer. Ne mwana tsemi baza Paris bato ba pesa Kabila 2 ans de plus. Ce qu'on connaît bien série il y a Eden Kodjo puis à son âme. Donc comment on a joué qui rôle moko ya ténor pour appeler sa Kabila 2 ans de plus. Motamutu ne mwana tsemi nampaka Alexis Tambwe Mwamba. On comprendre que basa batu ya presque génération moko. Et pas ya mundele soko komi na âge wana, on komi plus âge. Mais pas ya baindo, on komona soko komi na âge wana, maile ekomi kokita. Ndo moni batu ya génération wana, batika génération mususu et mata. Et asa ko mériter ko diriger sénaté, et ça la compétence na été. Na moni yepe faut ba kendi na ye kuna et pas ya esika ba ke baba maki mutamutu ne mwana tsemi kuna na scène pepe ba ke ndepe kotala mutu ya Alexis Tambwe Mwamba soki mutu eza sous normal. Kabila abomi Amata Tongolo, Kabila abomi Shebeya, Kabila abomi Rossi, Kabila abomi Boye, Kabila abomi Boye. Pascal Mukuna amona ki makila na maboko ya Kabila te. Tango azako kene ko pona Kabila lokola parrain ya libala na ye. Alanda ki mbongo. Makambwana Mukuna fatika. Atika ko distraire biso. Ale mutu nyonso oyo aliaki na Kabila. Dynamique jeune en action aza ko soutenir yete. Donc oyo nga aza ko telemela Pascal Mukuna zanini. Évêque Mukuna. Nga na zana évêque na communauté na ngai. Yé pas dans la communauté na yé. Na ko benga pe Pascal c'est le problème te. Eza kombo na yé. Et là on va côté mais la Pascal Mukuna ezanini. Biso dynamique jeune en action. Tolobaki mutu nyonso oyo akokende contre ya makanisa chef de l'État tokotelemela ye nde ya momoni nga telemini Mukuna mpona nini Mukuna Pascal aleki na TV mpona koconfirme puis koaffirme yoka mutu alakisi kaza mutu ya FCC mutu ya PPRD aza koleka koconfirme na télévision na émission moko na kati ya chaîne ya mboka na biso ake mboka ti lelo eza dirigé par ya Kabila wana eza insulte tokoki kondima ngo ata moke te biso dynamique jeune en action biso bana mike tosangani lelo tolobi te etika tobongisa tolukalisanga bayaya na biso bakolo bato ya conseil oye kobongisa mboka eponi motu te moto nyonso na mosala. Président Mbote mon mboka Justin. Bien, après avoir interviewé na mission ça ici par rapport à makambo président ya Mayala baada ya kusali na sema kwa baada ya kukontroli hizo maloba ya kutonga pale huko ni mwasema sema huko ndio mwasema sasa CPP nous a dit par rapport à une qui par rapport à la station là pour définir ça. Oyebi mwana mboka na kati ya mboka mokonzi alaka moko tango tokende na élection awa tofotaki ne mwana ntemi comme président de la République te. Alors ne mwana ntemi botamutu ne mwana ntemi à un moment donné a brillé na makambo ezanga mutu na makolo soki azalaki mokonzi ya mboka ndenge na yebeli ye akoki kondima te basala ye ndenge azali kosala ndeko na ye Félix Antoine Tshisekedi alinga ondima te. Alors nga asengaki kende mwana nsemi il faut kokanga ye pamba te soki bakangaki ye te groupe mususu mpe elingaki ebota mabongo mususu ebota mibongo mususu ebota mibongo ti ekomi ebele ecréer rébellion na kati ya mboka. Fallait qu'on maîtriser l'ingomba na ya bundu ya mayala. En fait, bundu ya mayala eza nini? Eza kaka groupe ya bundu ya Congo wana parce que ce sont les mêmes personnes. Oyo basalaka terreur na Congo central, babomisi bandeko na biso ya Congo central. Tango ba suspendre bango ba se transformer na bundu ya mayala. Et c'est le même esprit, même action, même réaction.
na osenga na mokonzi mboka vraiment ba pesa bango etumbu oyo elongo bani na mbeba basali lelo oyo ba adepte nyonso ya Fredi Mayala bazali livré parce que moi aussi bazali na CMPP bazoloba ke azala koma donc que ba revendication ni moi aussi les alliés na oyo ba médecin bazoloba CMPP ki azala asuma problème na oyebi pour la revendication il y a une façon et une manière ya ko revendiquer ba droit na yo. Exemple simple na ko pesa mwana mboka Roger Lumbala Chitenga azaki député national akeye exil Nicolas Sotikali le kioyi mais tant ayeko zonga mboka ake na manière moko oyo eza reconnu par la loi ya ko revendiquer ba droit na ye et ne mwana ntemi soki azana ba droit oyo aza ko réclamer il y a une manière ya ko réclamer ba droit aye azana toli ya kopesa biso te parce que ne mwana ntemi aza parmi bato bapesa Kabila 2 ans de plus ce qu'on kanisi bien série ya Eden Kodjo pe à son âme donc comment on a dit a joué un rôle moko ya ténor pour appeler Kabila 2 ans de plus autre côté la transition ça veut dire banga bimi ministre c'est même mon ancien qui a orchestré ça a bon bango peta lo baga yango hein donc azali kambo ya ko revendiquer na mboka te pour asala biso mabe appeler Kabila temps ya ko pousser dans le pouvoir 2 ans ils est belé presque un mandat hein alors a revendiquer ba droit na mabe makasi ya kosala trouble na mboka kosala incursion la kata mboka esengele bakanga ibongo et na kolandisa ba réaction na ye to ça eza komona na ke c'est vrai kulutu na biso akoki kozala pe na nkokoso na mutu akoki kozala pe maladie nde yango bamemaki ye na esika ya monganga ata la maladie oyo akoki kozala yango mpe makambo aza kosala eza makambo oyo eza kokende ndenge moko na mbula na ye te bato ya mbula na ye ebongi bazala na kimia bazala baconseiller na mboka mais ye soki aza kosala makambo ndenge aseke akoki kozala maladie heureusement bateye na hôpital mbonganga trouve ke aza na problème ya mutu basoigne ye abika okomona kozonga normal akozala baréaction ya ndenge wana te nde mwana nsemi oyo aza koretire badroit na ye lelo aza akize lokola aza mpona oyebongo basénateur oyo na kati ya pleine plénière basali baosa échange de parole président estonas nana oyo toyebi ke chambre haute ya parlement ezali esika ya bato ya mayele kasi ozonga yango monene miso ya lemonde kuna nde tojuge bango pa banani soki otali motamutu nde mwana nsemi na mpaka Alexis Tambwe Mwamba okocomprendre ke baza bato ya presque génération moko epai ya mundele soki okomi na age wana okomi plus age mais epai ya bayindo okomona soki okomi na age wana mayele ekomi kokita nde omoni bato ya génération wana batika génération mosusu emata batika kobloke biso na batrouble exemple lokola motamutu mpaka ya mboka lokola Alexis Tambwe Mwamba asali na Mobutu asali na Kabila le père asali na Joseph Kabila parmi bato bazindisi Kabila na ye na kati Alexis Tambwe Mwamba na kati hein mais tala na kati ya séance plénière motamutu oyo alakisi kaza na maele ya kote ya bana te kokende kotaxe makambo ya mabe epai ya sénatrice Bijou Ngoya asali ba imputation dommageable au vu de tous na TV et puis apesi ordre babimisa sénatrice na kata salle likolo ya ba règlement de comptes eza malamu te nde yango nga nasengi na bamama balamuka bakoki koridiculize mutamutu Alexis Tambwe Mwamba akoki koridiculize bamama na biso ndenge wana te mobeko mboka elobi nini règlement d'abord d'ordre intérieur ya Sénat okomona ke ntoma Alexis Tambwe Mwamba a violé règlement na likambo asalaki mpona mama sénatrice na kati ya séance plénière et aza komérite kodirige Sénat te eza na compétence na ye te namoni ye mpe fo bakende na ye kuna epai ya esika bamemaki motamutu nde mwana nsemi kuna na CNPP bakende mpe kotala mutu ya Alexis Tambwe Mwamba soki mutu eza su normal okomona
Rappelle-toi, yende a télé qui na makambo ya Mokonzamboka a violé constitution, bakende na na cour de cassation. Alors, il le col a violé le règlement d'intérêt puis a touché la dignité ya maman congolaise. Na TV tu ya mokili mbabaza kolanda yango yé ko taxer maman sénatrice maman congolaise ba kamalobi na ye wana. Il faut ba funda yé. Il aza ko mérité cause la présidence Sénat, même cause la sénateur. Au moins ba poste o baza kozwa na okelo ko pesa ka misolo ba yebi ko salela ba poste ya ngote. Na sengi na Mokonzamboka na limiemia nyonso na komi kitsa nyonso bazwa nanu kokulutu na biso mutamuntu Alexis Mwamba bakende na yepe na CNPP bakomona kaka résultat oyo ebimi ya ndemo na nsemi ekokipe ko bimesika mutamuntu Alexis Mwamba po eza ce n'est pas possible na âge na niveau na ye wana akoko sala makambo sali wana siko to pesi d'ailleurs na partager même ma vie na odi ya bakema ndoka Alexis Mwamba akoza après pour conclure demande mo nsemi est-ce que ça la muka par exemple la élection de sama qui mais ça qui va nomination sama par rapport à Maloba Alexis Mwamba qui na première que sénatrice ya kapa na ye ko senga ye pour nominer organisation votre moko c'est organisé voilà ba nomination moko c'est déjà organisé après ya koleka ça mais biso na sotozana koyeba ke bureau ya Sénat même le bureau ya parlement ezali ba organisation ezali bureau yo votement qui normalement te ezali ba côté ya ba parti politique nde mabe soki tokomi kozwa mboka toza ko politiser mboka nyonso mboka otambola bien te tala nanu Alexis Mwamba ndenge aza ko bloquer machine à tout moment Mokonzamboka lo baboya Alexis Mwamba contredire Mokonzamboka sala boya Alexis Mwamba na TV a violé Mokonzamboka donc respect ezalité na ba autorité ya mboka et pas ya ba autorité ya mboka orgueil elati nzoto ya Alexis Mwamba tala ke iko koloba kamande ngwana ko taxer mama na biso ya Congo ko taxer bakamande ngwana na misu ya bato pe azui courage ya kopesa ordre na ba policier basala kata salle babibisa mama wana sénatrice élue babibisa ye eza kolakisa ke quelque part moi malade ko ikobe kozala nde naza ko réveiller et comme trop tard te bakende na ye nano na hôpital batala pe nanu ye akoki pe kozala molongo moko na ndemo na nsemi toloba ka likambo ya ndemo na nsemi te toloba pe likambo ya Alexis Mwamba seni pe pesaka na silembawa bakende pe na ye kuna batala ye pe nanu ndeko bitemela oza mokambi ya abantu kuta ya situation oza mokambi ya aspect ba droit ba oza mokambi ya dynamique jeune nation ko eza pe na bilenge na kati et surtout bilenge basi omona acte ya bon eza posé na mama ya bwanya ba sénateur na ba sénatrice za bato ya bwanya iloba ni yokoloba na Congo ya ba femme nyonso ya ba jeune nyonso basi baza kati ya dynamique na yo ba à l'égard ya makambo eleki na naza kosenga bolimbisi na bamama nyonso ya dynamique jeune en action oyo nga naza kokamba nasengi bango bolimbisi balimbisa dérapage ya Alexis Mwamba ba comprendre que Kulutu akoli mingi mais naza pe kosenga na bamama ya dynamique jeune en action ba soutenir maman Bijou Ngoya Kitenge maman sénatrice ba soutenir ye na démarche ya kofunda ndeko Alexis Mwamba na cour de cassation il faut ba funda ye ba maman dynamique jeune en action na sengi na bango ba kene ko soutenir maman Bijou azali inquiété aza maman lokola bango e batika likambo wana te bakene yango tina suka maman Bijou naza kosenga na yo quelle que soit intoxication quelle que soit menace que koya telemela na honneur na valeur na yo ya bo maman congolaise kene likambo tina suka toyeba suka na yango et justice esala musala na yango pona mbano ya Alexis Mwamba oyi ndeko Justin oyebi ke kofinga kaka ezali infraction benjure publique c'est une infraction ba qualification publique oyo za ko maîtriser te oyo okoki ko justifier te eza ko considérer déjà infraction nde yango ndeko Alexis Mwamba asali et yake en violation ya règlement d'intérieur ya Sénat ba sénateur bazawana il faut batelemela ye ba sénateur la muka bazawapi
ata baza minorité même déclaration ya indignation ya comportement président na bango Sénat basali yango te soki ezalaki likambo ya violation ya constitution oyo ndeko Fachi ndeko Félix Antoine na violé constitution wala professeur Njoli oyo ya MLC mutu alamuka alikaka telema abandi koloba non Alexis Mwambaza a raison Fachi a violé constitution wala nda telemi mais likambo oyo baza kofinga ndeko na yo mwasi baza ko qualifier ndeko no mwasi na kati ya séance oyo professeur Njoli ovandi mutu ya lamuka ya MLC ovandi wana olobi nini okangi maboko kotisi mukila ata liloba ata interview ya pamba ya koloba ke président face a retiré parole ozo koloba te soki ezalaki ya mutu ya IDPS ndo telemi mbango lobi omuye mayo bandi koloba donc toloba ke lamuka ezali branche ya FCC ba utilisaka yango mpona ko déstabiliser pouvoir mais baza ko utiliser yango pe mpona ko soutenir ba membre ya FCC toloba nde mwana ata baza minoritaire mais le fisc déclaration ya pamba oyo mutalamuka mongo akoki kosala bazo sala yango te mais soki ezalaki muta IDPS ndasali makambo wana ndo moni séance wana e plénière wana elinga koyinda nde ero baleki batemi baza koloba donc toza ko conclure que lamuka azali branche ya FCC oyo baza ko utiliser pour ko déstabiliser pouvoir en place. Bientôt chez nous posons déjà ma question par rapport à combat patriotique, réveil patriotique où il y a combat avec Pascal. Et le combat on a une forme et puis addiction il y a des BLP comme combattre. Nous autres dans l'anaïo dans les réseaux sociaux comment avec ça humilié la vidéo par rapport à l'union soana des groupes comme banda où ils ont d'abord pour soutenir on déjà dans Libye dans des groupes le liloba la cause la ngoza boye bande ko na biso ya non bande ko na biso oyo ba publier ba image ya évêque na za kolobake ba descendre trop bas oui ba kiti makasi et puis ba lakisi ke baza na ba limite c'est comme ça bande ko ya de l'autre côté baza la kabongo ça dit que baza na argumenter nde ba kiti trop bas ya kobimisa ba image ya muto e baliaki na yelobi ba kokie na débatté mais ba kena ba image wana muto e bazali kolia na yelobi oyo bazo continuer kolia na yeti lelo wana ngai na condamné ba image wana ndenge bimi na condamné pe muto asali ba image wana il est resté en anonymat to yebiete to yebitena na publier yango mais na condamné ezali arme de faible au basali wana mais tout ça na et pas il y a évêque Pascal Mukuna ngana sina sala émission na yo je crois 2 reprises tango abandi makamune ya évêque patriotique na lobi que ce sont des aventures oyo Pascal Mukuna za kosala eza aventure et il faut atika a continuer de ngwanati atika bato yo ya loyenge nde baza ko kolanda makambo Pascal Mukuna za koloba omoni pompi soki bakangi pompi mai ezobima lisusu te bokende kotoka mai epa bavoisin sika pompi ezobima nde eloko ekomeli Pascal Mukuna Pascal Mukuna aza mutu oyo ye lelo akozala leçon pour la peuple congolais te na makambo etali Kabila. Pascal Mukuna allié na Kabila ameli na Kabila ayebisi obe minaku na TV na emina makambo ya bale alobi minaku yo kota kananda ko Kabila suka na salon ngala kendaka tina chambre elingolo bani c'est un message fort elingolo bani akota tina chambre ya Kabila. Pascal Mukuna nde aleki la TV pour la koyebisa bato ta baza ko critiquer Pascal Mukuna que non aza muta PPRD aza ko soutenir Kabila aleki la TV ba image ezali alodi boye ngai na lingi Kabila yo soko boyi Kabila ezali kamunaga ngaso na lingi Kabila etali yo la nini yo ko imposer ngai bato na kolinga c'est Pascal Mukuna zolo bayango et bibi na munoko naye wana Kabila zaki bien
Pascal Mukuna, le même Pascal Mukuna. Oyebi, tangu tolinga kobala. Tokenda kopona couple oyo eza modèle. Bingi za couple ya basali la Nzambe. Poso bozwi likama na kati ya mariage na bino, bakoya na conseil ko conseiller bino. Mais Pascal Mukuna en tant que pasteur na mariage na ye, couple oyo ya monaki modèle, bazala ba pareil en mariage na ye, ezaki couple Kabila. Akei ko pona couple Kabila modèle. Baza ba pasteur te, bazali ba diacre te, baza ba ancien na kati église te. Mais mosali la Nzambe akei ko pona couple wana po ba pariner mariage na ye. Couple oyo aza koloba lelo ke couple wana Kabila abomi Amata Tongolo, Kabila abomi Shebeya, Kabila abomi Rossi, Kabila abomi Boye, Kabila abomi Boye. Pascal Mukuna amona ki makila na maboko ya Kabila te. Tango aza kokende kopona Kabila lokola parrain ya libala na ye. Alandaki mbongo. Makambo wana Mukuna fatika. Atika ko distraire biso. Ale mutu nyonso oyo aliaki na Kabila. Dynamique jeune en action aza ko soutenir yete. Kobanda, tozui Fayulu, tozui Jean-Pierre Bemba, tozui Moïse Katumbi, tozui Muzitu, bango nyonso, Namukuna, y compris. Toko soutenir bango ata mukete parce que bazaki na loboko na kata nzungu wa Kabila baza ko liana ensemble, baza ko mela ensemble, bayeba kite que peuple za ko souffrir. Lelo baza ko yeba que peuple za ko souffrir po bokonze kopi na maboko ya Fachi. Ne peuple a souffrir lelo Kabila komi mabe Mukuna fatika aventure. Combien de fois Zela, combien de fois Mukuna sali ba déclaration à que renaissance oyo ce que ça coexister grâce au chef de l'État. Combien de fois? Mais boye ki yango. Ah boye yango par inconscient. Par inconscience plutôt. Par inconscience. Ah boye yango eza mutema mabe ata moninga saleli soki moninga saleli likambu ya malamu. Ateza ya muke ndima yango. Pascal Mukuna mbongo ya église de réveil au Congo ba pesa na mboka Pascal Mukuna esika mokoza mboka po batonga baso malopango batonga bureau mbongo wana ke dabi ti Pascal Mukuna ba beba na kana ba président Ogitembela aza soutenir FCC a konyo so oyo FCC sa ina mboka selon oyo ya modi dimanche avec Mukuna ngai naza membre ya FCCT naza ko soutenir pe FCCT oyebi ke na soutenir Kabila te banda kala ngala ko soutenir Kabila tam kolomoko te mais naza ko soutenir démarche ya Mukuna te. Pourquoi? Parce que Mukuna aliaki nzungu moko na Kabila. Mukuna chaki loboko na kati ya sani ya makila o Kabila pe azalaki ko boma. Parce que lelo soki babengi babi ba couple nyonso oyo eza marié awa na Congo babengi sa ba parrain na bango toza na fête na palais du peuple. Parrain ya Mukuna Kabila mutakoya na Olive Lembe. C'est-à-dire que lié na bango, ameli na bango, ati ba fatira sala. Propos ya Mukuna eza ko déranger ngai eza ko lobake Kabila. Donc Mukuna eza ko présenter Kabila lokola diable. Du moment où Olia kinaye, Omela kinaye. Osali na ba faire. Mais ceux qui cachent au monde ma bête, ceux qui yemo président de Congo ma bête, ma bête ça. Ngana za kachite. Ngana za président de la République. Je suis un citoyen congolais qui peut émettre aussi son point de vue. Na makambwana, olongo ba ngana za droite, cache le kinga na droit ya koloba. Baza ba lié. Baza ba lié na bango na makambo politique na intérêt na bango. Moi, je suis un citoyen congolais, un leader d'opinion. Et là, je vais mettre un point de vue par rapport à Mukuna. Mukuna doit se taire au même rang que Fayulu, Katumbi, Jean-Pierre Bemba. Parce qu'ils ont travaillé avec Kabila. Ils ont mangé avec Kabila. Il y aura Natuno Mutuna Moko. Tant que vous publié les résultats de l'élection présidentielle, biso nyonso tozala ki liboso ba télévision na biso na Mukuna appelle liboso télévision na ye avandi Mukuna dawa zela ba publier na le président nazo ya na motuna Mukuna zali ko zela ba publier Shadari président tango avandi liboso télévision na ye
Et je doute, je suis sûr, en votant même Félix Antoine Tshisekedi, en votant été. Parce que le candidat ya Mukuna ezalaki Shadari. Tout le monde dit Mukuna na kati ya équipe ya campagne ya Shadari. Mukuna abattre. Pourquoi a se retirer quitté? Tango, batiaki une équipe ya campagne. Tout le monde qui Dorothée Madia, azaki une équipe ya campagne ya Shadari. A se retirer. A l'obité ngaïté boko sa makamwate. A se retirer qui? Bato ebele ba se retirer qui? Mais Mukuna a se retirer qui te atikali na kati équipe ya campagne ya Shadari. Tina dernière minute. Et token élection. Et même na podium au Shadari ya bi Mukuna pesi Mukuna mote. Akenaki en qualité de Yanan. Il y a allié à FCC. Toye bien, très bien. Et tant que vous publier les résultats, il y a élection présidentielle. Beaucoup de personnes TV avant qu'ils là, pas publier Shadari. Parce qu'il a voté qui est. A influencé même tous pas voter. Même il vote na voter qui est. Parce que la limite que moi na oyo ba paré na yé. Ba yebise que voter mutu na biso yeyo. Moi na pas l'intérêt na yé a kotika te a voter. Beaucoup na tout ça qui maloba ba paré na yé Kabila. A voter qui Shadari. Alors atika kwa mburie bato na kata mboka atika bakambola mboka ezokende ndenge ezokende to soutenir Kabila et to soutenir plutôt Tshisekedi yende président sikoyo et loko oyo ngana za ko telemela Pascal Mukuna nini évêque Mukuna ngana za na évêque na na communauté na ngai yé pas na communauté na yé na ko benga pe Pascal c'est le problème te eza kombo na yé et loko ngana za ko telemela Pascal Mukuna eza nini biso dynamique jeune en action tolobaki mutu nyonso oyo akokende contre ya makanisi ya chef de l'état tokotelemela ye nde yango molinga telemini Mukuna mpona nini Mukuna Pascal aleki na TV mpona koconfirme puis koaffirme yoka mutu alakisi kaza mutu ya FCC mutu ya PPRD aza koleka koconfirme na télévision na émission moko na kati ya chaîne ya mboka na biso ake mboka ti lelo za dirigé par Kabila wana za insulte tokoki kondima ngo ata mukete biso dynamique en action muku komona institution za dirigé par ya FCC peut-être ya non wana za insulte et pas chef de l'État. On ne peut pas accepter ça. Mukuna doit retirer cette parole-là et puis demander les excuses. Le pays est dirigé par un seul chef de l'État qui s'appelle Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yé Moudata dirige Mboka, yé le président de Votaki. Et ça, Kabila te. Mukuna doit retirer sa parole. Il faut retirer un mot. À présenter des excuses. Wana Toroti a été. Le col a yé à Sokorobake, non? Kabila Zako dirige Mboka, donc quelque part, il va critiquer les étiquettes. Il va présenter l'étiquette. Toko Kotike le Kanewate. Akeba, plainte Oye apporté contre Kabila. Bisme Toko porté plainte contre Yé, approuvé Bisso. N'a parqué que Kabila Zako dirige Mboka, et ça, Félix Antoine Tshisekedi. Mais c'est au Guinée, mais il y a un outil là. Peuple congolais, vous avez un outil là. Yoli n'a pas peuple congolais, vous avez un outil là. Naza kosenga na Pascal Mukuna a retiré parole na Yowana ya kolobake mboka eza dictateur siko yepa ya Kabila eza Félix Mbaza dirige mboka te en tout cas a retiré parole voilà au cas contraire toko porter plainte approuver biso dynamique en action approuver biso ndenge Kabila za ko continuer ko diriger mboka oyo eza Félix cité bien comme la soutien adversaire biso le bania se propose na mon message le pose par rapport ya nyonso tolobi et surtout toza na pandémie ou ya coronavirus mo message ya sensibilisation na bilenge ya dynamique en action puis ya bango avant message ya suka pona mokola lelo parce que tokosala bémission mosusu na mikolo mizali koya ezali ke na to constataki ke passer Mukuna a respectaki distanciation te tango aza kokende na émission akumbaki bato ebele oyo bazalaki esika moko donc a respectaki distanciation te nayeli ete te naza koloba makambo eza ya solo bazalaki ebele bazalaki groupe bato bakendaki na émission bazalaki nzinganzingana ye nde aleki na émission mais batosaki distanciation te ezali non respect na baconsigne oyo
équipe à riposte epesi prochainement abandela susu bêtise ndenge wana te nakosenga na dynamique ya l'action baye baki malade eza na mboka ba mi batela asbel barombo avant tout bana barombo nyonso boye baki malade eza na mboka bo mi batela bolata ba masque na bino bo pesa na mbote na coude bo garder distance ya 1 mètre même 1 mètre 50 pour la kosoa na baninga bo éviter kozala groupe il y a 20 personnes ou au-delà 20 personnes et pour la éviter maladie to mi batela to batela famille na biso pe ba bazali ndinga ndinga na biso ngane na tondi yo ndeko Justin bana mike tosangani lelo tolobi te etika tobongisa tolukalisanga bayaya na biso bakolo bato a conseil oye kobongisa mboka eponi motu te moto nyonso na mosala aha